design, production, distribution, la solution pour tout pro. Si Dieu pour nous, qui sera contre nous? Bolingi botia, mwana vinanga boza bananye. Pourquoi bénédiction ya ba Christ botaka jalousie na mitema na bino, bona ninye. Bino, bouti wapiye. Soki na tamboli makolo balobi molimo a pauvreté. Soki na bali balobi na weleli mbangwe. Kasi soki na zangi libala balobi molimo a seliba. Soki na ye monene balobi na toboli nde batonga. Kasi soki na komi kokondo balobi na komi na sida. Bango baza bananye. Bauti wa pie Mardoshe ya salaki amane ninye. Bo akosela ye makambwe paya mokondi. Toweli eloko ninye. Likunyango ya ninye. Yango ba obo olinga bala ndela vina oba saba nani. Yeah.
mosusu lelo soki okeluka mosala bazoyebisa oyo ebongo kota na boite yango boite yango eza ya nini bayebisa biso ya sardine o ya nini yeswe yemba na biso Kilina banga nanye.